Bayindo, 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 totelema, totelema. Esengo pesa lisusu koyeba biso solo bandako na bino epai wana mpenza bozwami ebele ya kolanda émission Éveil ya conscience, émission oyo mokolo na mokolo moto moyindo soki alandi yango abénéficiaka na bamakambo ebele. Nde kotala mokili ya bayindo ndenge yali kotambolela, actualité ya kati ya mokili, actualité na mboka ya epai aya mboka biso Congo tozwami awawa, ekoki koleka boye te. Epai wana tozobelema na suka ya mobu oyoyo to ya année oyoyo, moto nyonso azalaka na esengo akende kolekisa le 24 décembre na niveau ya église veillée to mpe le 31 décembre. Nyonso eza bamasolo oyo tokosolongo na mokolo mwa lelo. Kasi tokosolola na moko esusu ya bapanzi sango oyo boyebi, mokolo na mokolo tosali baémission mpenza mwa mingi, ndeko Ntombele Botali. Nde na bango nde masolo ya mokolo mwa lelo tozosolola na bango. Ndeko Ntombele Botali, mbote na biso. Mbote ndeko na ngai Tambi, mbote mpe na bandeko nyonso bazwi bongo libaku ya kolanda biso mokolo mwa lelo. Ndeko Ndombele, ezwi mpenza mwa temps, batéléspectateur babandi kotuna ngai ndenge nini ndeko Ndombele elongo na baauditeur. Sikoyo tobandi santé mpenza, sikoyo ça va? Ah, na bokolongono bwa nzoto, kimia na kati etumba, nyoka auti kobongolo bongolo poso, donc toali na kati etumba. Toali na kati etumba. Bozwami mpenza ebele na ngonga oyo na esengo ya kolanda émission na bino. Kasi ndeko Ndombele, mikolo etikali, tobelemi mikolo mike awa tozokota 2020. Epai wana soki nazotuna yango, eza par rapport ya ndeko moko ya mwasi atuna yango. Azalaki émission moko nasalaka na niveau ya radio, nde ndeko wana atunaka question na ezalaki mpena na incapacité vraiment korépondre ya 100. Nde na prometaki question na yambi moko ya bandeko baza na religion africaine na kotuna motuna wana mpo tokoki kozwa biyano. Nabandi na ngongo ndenge aza bongo, aza mpe liboso ya etando mpe azolanda biso. Motuna ya ndeko ezalaki kabi plus mingi soki toza par exemple neti tozwa exemple ya 2015, le 31 décembre 2015, okomona ata pasteur moko te asalaka prophétie ya année tokokota, alakisa difficulté ya année wana ndenge nini ekozala. Bapasteur nyonso bayakaka année nde kozala oyo abalaka te kobala, oyo azalaka na mosala te kozwa mosala, nyonso ekotambola malamu, bavoyage ekozala boye boye. Mais ntango bokokota année wana, makambo pasteur alobaki na mokolo ya veillée ya le 31 mpo bokota année ya sika, na année oyo ntango bokotaka, maye wana nyonso eréalisaka te. Mpe amoni ezaleli wana ekomi trop. Aobservaki yango na 2015, aobserve yango na 2016, aobserve yango na 2017, aobserve yango na 2018, mpe aza mpe kolinga soki koobserve yango awa na 2019 po tokota 2020. Nini esalaka maye? Nayebi te, bapasteur bazangaka koyeba makambo ya pasi oyo kozala na année ya sika, to eza kaka kende bolobaka ke cope na bango bazosala mokolo na mokolo? Tobandela nanu wana mpo tokota na actualité ya mokili. Maloba epai na bino, ndeko Ndombe. Matondo ndeko Tambi. Ce sont des charlatans. Bakoloba na bato eloko nini? Dommage, oke ya bandi koobserve yango kaka na 2015, mais uta la nuit de temps bapasteur bazali na makambo ya koloba te na mboka oyo. C'est-à-dire message ya christianisme ezali kodorloter bato. Eza kaka lokola mobali moko boye azali koluka kobaratiner mwasi moko, akoloba nde maloba nyonso ya kitoko filtré, rien que po azwa motema ya mwasi. Lelo bato balingi bakenda na église, baloba na bango année à venir, année ezali koya, année de bonheur, année de prospérité, année de mariage. Mais moto abalaka soki asalaka. Omoni, année passée baveillée alaki te, baveillée alaki te. Nalobaka bapeuple congolais bazalaka na courte mémoire te. Lokola bacommando américain bazalaka na Gabon, bazali kozila koattaquer président honoraire Kabila Kabange na ntango wana te, baveillée ezala te. Moto mpe akoka te koprophétiser na année 2009 oyo ekozala lolenge kani. Kaka nde sika lokola mwa kimi eze, nazali komona bango koloba année 2020, année de prospérité. Ekwala kaka lisusu nzala. Tozali na système ya année passée kutu bien. 2018 nzala mpe eyalaki, bato mpe bazalaki dans le cul vive. Mais namoni sika awa, ntango nazali koya na ndako ya mosala awa, nazali koyoka bato bazali koloba: en tout cas cette fois-ci moyen te, année passée kutu eyalaki malamu. Bachauffeur neteni na bango bazali kolela. Ntango ya kimbuta kutu ezalaki ntango oyo nde si bato ya DGRK si babimaki na terrain. Mais awa tozali komona bango bazali kocontinuer kosaka. Donc ntango nyonso tokozala kaka wana: bonne année, année passée kutu malamu, année passée kutu ezalaki malamu. Tobanda kolela be kolela bapasteur. Bayebi makambo bazosala te to ndenge nini, ndeko? C'est-à-dire so tolobi bayebi te, tokoseli bango makambo. L'exploitation de l'homme par l'homme. Donc bayebi oyo bazosala. Bayebi oyo basalaka. Bayebi ke oyo balobaka ekotikalaka kose réaliser ata na seconde te, mais baza na devoir ya koloba yango mpo baza na mposa bazwa bino misolo. Il faut semer, il faut sala soko action de grâce mpo bango bavivre. Bato bapeuple na biso baza tellement naïf. Soko pasteur abeli, akendaka kozwa soin na Suisse. Soko pasteur azangi zila te, zila, pesa ngai ntango, tata. Nalobi pesa ngai ntango. Soko pasteur azangi, basangisa misolo mpo pasteur asomba motuka, mpo pasteur abala. Okomona ke bobandaki église na pasteur, bino nyonso bacélibataire, bino nyonso balocataire. Pasteur akosomba lopango, pasteur akobala, bino bazali kolendisa bino: heureux aux pauvres, car le royaume de cieux vous appartient. Seke yo bande kotia mabonza. Zila, zila, tata. Mais soko yo mondimi obeli, kota jeûne, prière, tia mabolongo kuna, batia yo loboko. Oyebi ke ntango papa Olangi abelaki, akendaki koluka basoin approprié, mais bato babelaka kuna na CFMC na bango, oyebi basukaka wapi? Na jeûne, prière. Moto azobela. Mais peuple congolais azwa mayele. Mais tolobi na liboso etando, tolobi na liboso etando. Soko pasteur azangi, bino bandimi bosangana, bosangisa po azwa possibilité. Soko mondimi akeleli, seme lisusu mpo ozali kofongwama te, Nzambe azali kokanisa yo te. L'exploitation de l'homme par l'homme. Nzoka nde na ntango ye tokomi, ezalaki ntango bato bazwa neno mokanda wana ya colonisation, Biblia wana, livre le plus controversé du monde. Bazwa yango, basangisa, soko bakosala, soko bakotia na mai, soko bakotumba na moto. Totala ntango mosusu eleko ya Mfumu Kimbangu. Donc le 31 décembre oyo, ndeko Ndombele, toloba lokola mpe bandeko bakokende lisusu baveillée. Donc bapasteur bazoprépare mpe makambo nini bakokoselela bango mpona 2020. Otango olobi ke chaque année ndenge bayaka bongo, bakosaka bango, bakosaka bango. Toloba nini? Le 31 mpe bazela lisusu kokosa mosusu ekomema bango na 2020, année ya prospérité: oyo abalaka te akobala, oyo avoyageaka te akozwa voyage. Est ce que faut bazila yango le 31 oyo to basala rétrospective depuis christianisme ekɔta na mboka oyo? Est ce que esengeli bazila le 31 mpo bamonaka christianisme esalaka te? Te, batala uta nde ekota, esali mosala nini? Yango ebota traite négrière, yango ebota esclavagisme. Christianisme esali nini na mboka oyo? Ezalisi biso mpe baauxiliaire ya loposo pembe te. Biso tokolikia lelo esengelaki lisusu te tonganga mpo na Biblia. Bato esika bafandi, moko na moko amonaki Biblia eza arme ya colonisateur. Yango etongi Europe, yango esali Europe na civilisation, yango erendre biso bamalheureux. Eze na losambo te na moto azali na nzala, soko alobi amen, atondi te. Mboka etongamaka na losambo te. Ezali na mboka moko te bakanga miso, balobi amen, bagratte-ciel eboti. Soki ezalaki mpo na ndenge wana, Chine ekoki ezala pays développé te lelo, mpo basambelaka christianisme te. Soki ezalaki na lolenge wana, baarabe lelo, Arabie Saoudite lelo, Dubai ekoki ezala avancé te, mpo basambelaka Biblia na christianisme te. Bato na bonzambe na bango, bato na culture na bango, bato na bokoko na bango, yango ezali kosala développement yango. Bato na bonzambe na bango, bato na culture na bango, yango nde ezosala bokasi na bango to mpe développement na bango. Batéléspectateur, esengo opesa lisusu ndenge boyambi biso. Ndeko Ndombele aza na plateau, banuméro eza affiché, boréagir. Ndeko Ndombele akoyambela na mituna na bino nyonso. Ndeko Ndombele, ntango ozoloba awawa, eza mpe parmi baactualité ndenge tolakaki bandeko na ebandeli, tozolobela actualité oyo ezali ete renouvellement ya mandat ya MONUSCO awa na mboka na biso Congo. Mais tomoni président honoraire, président Kabila Kabange, na Nations Unies atelemaka, aloba MONUSCO esengeli petit à petit babanda koréduire nombre na bango mpe bakoka kokite, mpona pamba te bilan na bango ya 18 ans ezalaki mpenza malamu te. Mitigé. Kasi tomoni ezalaki vraiment na classe politique, bandeko bapoliticien, moto na moto interpréter na ndenge mabe. Bato ebele balobaki ke lokola azolinga organiser baélection te, akotraquer baopposant, esengeli MONUSCO azala. Kasi lelo nde tozali kosolola, tomoni oza mopanzi sango, oza na information, oyebi bamanifestation oyo esalami na Beni ya kosakana te. Population soki ekomi kosenga départ ya MONUSCO, mais tomoni badirigeant na biso balobi langage moko te na population. Tolandaki Justin Bitakwir, alobi soki toobserve malamu, octobre na novembre na RDC. Bathéorie toujours ezalaka mpo décembre toujours bakenda korenouveler mandat ya MONUSCO. Ntango oza mopanzi sango, ozoyoka moto lokola Justin Bitakura na niveau ya bachaîne ya makasi mpe ozolanda, eza mpe suivi batop Congo, azosala badéclaration ya bongo. Mpe ntango omoni ke badirigeant na biso balobi langage mosusu ebalali na population te, analyse nini to mpe nini bokoki kososolisa ebele ya batéléspectateur oyo bazolanda bino na ngonga oyo? Ndeko na ngai Tambi, lokola ye na averti, nayebi déjà ke badirigeant ya mboka oyo babetaka nkota yoko te na population na bango. Eza na eloko ekoimpressionner ngai te. Babatelaka bokonzi, bibonga na bango, nkwanga na bango. C'est-à-dire na esika lelo tokomi, tozwaki ntango ya kodénoncer yango awa yambo tomeka na ye na kobunga na ndako na bino ya mosala to na plateau na bino ya émission. Tolobaki yango, bakambi ya leta bango te nde batindi population. Omoni lelo, ça fait mal, nalandi discours ya chef de l'État, kokumisa MONUSCO ezali kocracher likolo ya mémoire ya bandeko ya Beni. Mais aza na, oyebi ke chef de l'État aza na bainformation makasi koleka biso nyonso nde toza. Biso nyonso tozali bacongolais. Le chef de l'État n'est pas plus congolais que biso mosusu. Au-delà na ye ya kozala garant de la nation, biso nyonso tozali bacongolais na même titre. C'est-à-dire souci ya Congo ezali na moto moko te azali na monopole nango. Mais nazongi na ino na discours wana, peuple na yo, famille biologique ya chef de l'État, moto afandaka na Beni ntango mosusu ali te. Bahabitant ya Beni nde bakataka bango, bamassacraka bango. Tuerie wana ya Beni, nayebi te ezali loyembo te, ezali dessin animé te. Tolobaki awa na bamanaka na bino, boyambaki biso. Charlie Hebdo, bakufa soko 7 personnes na pamba na France, na bahélico de guerre emata mpo baluka basa yango wana. Mais tala banombre ya bandeko na biso bakufaka na espace ya 3 mois awa, tozo enregistré ba 200 morts. 200 morts, ezali 200 mikomboso, ezali 200 makaku, ezali 200 shimbiriki to ezali 200 personnes, 200 Congolais. Ntango tolobaka, tolobaki yango awa na grand plateau tosalaki, ntango tolobelaka Beni, ezali kobima lokola mboka moko ezali na Yougoslavie, ezali kobima lokola mboka moko ezali na Vietnam te. Ezali eteni ya République démocratique ya Congo, c'est-à-dire mosapi na biso. République démocratique ya Congo lokola nzoto na biso, Beni lokola mosapi ezwi sikama. Tokoki konégliger traitement wana te. Mais le chef de l'État dire que basepeli to bazali kosouhaiter mandat ya MONUSCO epusana, juste mpo atali nkwanga, atali nkutu na ye, ebonga na ye ya mosala, atali mpe bazali kokamba te. Soko akozonga na nsima, mais basalaka mpe analyse. C'est vrai, bazali na baconseiller 10 fois plus intelligent que biso, bazali na baconseiller 10 fois plus. Ebele, mais batala na mboka nini ONU aœuvra, mboka wana ezwa kimia. Président Kabila mpe alobelaki yango. Mais c'est la simple de choses. Bazalaka na Centrafrique, ntango Centrafrique adégage bango, bapemi, bamassacre esili. Bazala, mais tokosisa kotanga Mali wapi, esika nini ONU azala abota kimia te. Lelo dire que MONUSCO akokumbela biso kimia, ezali kocracher na mémoire ya bandeko nyonso ya Mbuta Lumumba, ya Mzee Kabila, ya bato nyonso. Bazobanga mindele to mpo oyo awuti koleka alobaki yango ke bato oyo na mission na bango bakoki yango te, bakosenga babanda koréduire nombre na bango. Mais oyo aye, c'est comme ça, azongisi confiance vraiment makasi. Mais justement, lokola bademande d'emploi ezali na babureau na bango, moi bademande eyali te. Le président passé par tel pays, le président azongaki par tel, eza bademande te, eza banégociation. Azali na ino koluka kosala preuve ya soumission. Eza mwa pasi mpo tobandi lisusu kogoûter fruit ya esclavagisme, mais ya colonisation. Oyoki, armée belge ezali lisusu awa koformer bamilitaire na biso, bakomi kolakisa bango koramper, bazali kolakisa bango. 60 ans. Après 60 ans. 59 ans indépendance. Pratiquement 60 ans ya indépendance. Pratiquement 60 ans. Armée belge ya oyo na Deuxième Guerre mondiale, biso tokenda kobundela Babelge. Lelo armée belge eyei, tobandi kozonga moke moke na bapa ya colonisation. Or esika tokomaki lobi eleki, tolobi na ambassadeur ya Union européenne di ale na mboka na bino. Oh, mais diplomatie tina niveau na te. La tata nini obengi diplomatie? Diplomatie quand même. Mais entre maître na esclave, négociation eza te. Yokanisi lelo ntango Belgique azali koya to ntango président Félix Tshisekedi azali kokenda kosolola na Belgique, bazali kozwa ye lokwa partenaire te. Aza esclave te. Tata azali colonisé. Oyo ezali portion propriété privée ya Belgique ete lelo uta soko 1900, 1904, roi Léopold II céda le Congo à la Belgique. Céda son Congo. Kitunga na ye, azwi kitunga na ye, azwi papier mouchoir na ye, abimisi na poche na ye, Congo acédé yango na Belgique te. Lelo tokokenda na bamboka wana lokwa France, tokokenda lokwa Allemagne, bazali kozwa esclave. Tolobaki yango kaka epai na bino, bandeko bazalaka na courte mémoire te. Soko fête ezali epai ya patron, pa ya maître na yo, yo esclave, mwana mosala, ozali koloba lelo tozali na fête kuna na résidence. Mais soko fête ezali epai na yo, patron na azali na ntina yango te, bana na ye bazali na ntina na yango te. Eza eloko ezali koleka lelo. Biso nde tozali kokenda kokema nde na bamboka wana, koluka lisusu soko mpe bayokela biso mawa. Mor esika tokomaki, révision ya code minier. Oh, mais bato wana bamelaki mai na tonga yango. Omonaki balingaki président Kabila alongwa lelo lobi mosika. Ntango tozali koleka na bamicro ya Bayindo Bolamuka, yango na kointerpeller, na kotika te koloba bangunza, mpo lelo ekomi soko moto atiki nzefu lokola masango ezali kobota na bilanga, babengi ye ngunza. Moto azwi suki atiki lokola moto atiki kabelo, babengi ngunza. Moto azwi soko nzete akati bataye badessiner, abengami ngunza. Ntango biso tozali koloba quatrième président, c'est président ya prophétie, bato baye kointercaler na songa nzela, bato baye kocompliquer Nesonga Nzila Mfumukusu en disant que le président Kabila n'est pas le quatrième président de la prophétie, azali troisième président, mpo azali kosala continuité. Ingeta. Matondo. Tondimi yango mpe sika na plateau na yo. Baleka sika awa, baloba na biso président Félix Tshisekedi, il est le quatrième président de la prophétie, po après chiffre 3 tomati na 4. Oh. Mais toza kocompter na ordre de Bazolanda biso, boréagir na banimero eza wana, bozolanda biso, ndeko. Bazonga lelo, baya koloba ke le président Félix Tshisekedi est le quatrième président ya prophétie. Mais baluka kobalisa, akozala jeune, doux et calme. Babalisa yango na président Félix Tshisekedi, plus de 56 ans, aza jeune. Baluka lisusu na prophétie wana, la tâche ne lui sera pas facile. Président Kabila akutaka. Ndeko Ndombele, ntango olobi ke akozala jeune, ezali par rapport ya ntango babi jeune, eza par rapport ya âge. Mais président Kabila azwa mboka oyo na 29 ans. Nani ayebi yango te? Nani ayebi yango te? Kabandaka bokonzi na 29 ans te. Catholique atelemi na nsima, asangani lokola continuaka œuvre ya colonisateur. Basangeni mpona koluka kosala échec na prophétie ya Fumu Kimbangu, mpo bayebaki ntango tokomi, bayebaki contentieux belgo congolaise, bayebaki na quatrième président eza ntango oyo bakolamusela bango biloko wana. Mpe bamonaki bilembo, révision ya code minier. Asali badiscours, alobi na bango: conseil oui, injonction non. Moto wana mpona Wana nani? Président Kabila? Wana président Kabila. Yo ozali nani orefoulé ambassadeur ya Union européenne na moins de 10 kilo na ye, azonga epai na ezalaki bilembo ya indépendance spirituelle koyala na mokili. Mais lokola mondele azalaka mayele, lelo na plateau na yo nakoprofiter koyebi soki oyebi ke loposo mpe basala mpe yayeba ngunza. Nga nayebi bangunza. Mais baleka lelo te. Nzomosi, bangunza lutete. Ozalaki koyamba. Ntoya, bangunza bengelo, nga nayebi. Mais ntongo ozopesanga susu information mosusu, mundele asala bangunza, soki bangunza ntoya bakoma bangunza mundele, toloba bongo. Ozalaki koyamba bango awa, ozalaki koyamba bango awa kodéfiler. Non, Mfumukusu aliaka mbongo ya pouvoir. Mais lelo baleka na etando, baya koconfirmer esika tokomi, bahonorer Mfumu Kimbangu to. To babakisi mpinzoli na bomoi ya Fumu Kimbangu, na vie spirituelle ya Fumu Kimbangu, mpo bilaka ezalaki. Donc kozala ngunza, faut ozala défenseur ya mabele ya bayi. Mais nalobi, okoki kozala ngunza te en état chrétien soko christianisé. Oh. Okoki te kozala ngunza ocombattre bilaka ya Fumu Kimbangu. Lelo tokomi wapi? Baya babeta lisolo mpo mboka ezalaki kolongwa na ndelo ya bowumbu kokenda na bonsomi na yango, na bomima na yango. Bonsomi oyo ezala hypothèque euta 1960. C'est vrai, omoni, tozali na basentiment tribal, tozali na basentiment. Lelo soki olobi na bandeko ya Congo Central, tokumisa Mbuta Lumumba, balobi non, kinia. Aza motetela. Aza motetela, akombataka président Kasavu. Nzoka nde babosani kuna na table ronde na Bruxelles, bango nde bareklamaka Mbuta Lumumba, mpo Mbuta Lumumba azalaka na nkolo. C'est que quelque part bayebaki force. Mais bayebi, mondele ayebi ke na union nde esalaka bokasi. Soko tokomaki na niveau ya kozwa indépendance na 1960, union, bakabwanaki te. Baloba o bandeko ya Congo Central na bandeko ya kuna te, bato moko. Soko bandeko ya Congo Central bakomela mai euti likolo, bokoboya na ndenge nini? Source ya mai oyo Congo Central akokumisa euti Lwalaba. Yango etamboli ntina Congo Central ti ekei kobwaka na mbu te. Mondele ayebi principe de base na bango: diviser pour mieux régner. Babandi na kodiviser na bahomme politique, bakoti na division ntina bahomme religieux, basoi-disant bangunza oyo ya vision mokuse. Ngunza amisali ngunza mpo azala opposant ya Nesongi ya Nzila. Ngunza amisali ngunza mpo as'attaquer na Mfumukusu. Mais lelo esika tokomi, message ya Mfumu Kimbangu. Ndeko Ndombele, nalingi to batéléspectateur oyo bazolanda biso na ngongo mpenza bakoka kososola, mpo lelo tokoki koloba nini? Mpo nazwaki mpenza libaku koyamba bangunza ebele na esika oyo ovandeleli ya Mfumukusu, mpe toyambi bango mpe mwa mingi. Langage moko ezalaki, bango bazoloba tosoutenir quatrième président, mais population na bapoliticien ya ntango wana babaki ete tolembi ye, trop c'est trop, soki ye akei nyonso ekobongwana na kati ya société. Kasi yambo tokóma mpenza na esika ya motuna na biso, pamba te lelo ozotika mbongo ya wenze, ozosentir déjà kilo ekomi. Tozotika bambongo ya wenze, tosentir bakilo déjà ekomi. Yambo tokóma nano esika wana, ekozala malamu mwa extrait oyo ya makambo kaka ya MONUSCO, mpo président Kabila azalaki moto azalaki victime oyo bato nyonso balobaki baguerre ya Est ezalaka ye, bato ti bazokufa boye ezalaka ye, soki akende nyonso kosila. Mais ye atelemaka na ONU, asengaka départ ya bato, population elingaki te. Tolakisa bandeko mwa extrait ya bamakambo oyo kouti koleka na awawa, comme ça tokozonga po tokoba lisusu na biso na biso. Bandeko na registre, boza prêt? Bobalansela biso extrait ya bandeko ya MONUSCO. Ya mboka, fallait dollar ekita. Ye atikaki biso na 16, lelo ekomi 70. Ye atikaki biso kopo ya madeso ezalaki soki 1200, lelo ekomi 2800. Ekolo ya fufu ezalaki soki na 800 francs, lelo ekomi 1600. Toloba nini? Eza nini? Mutuka ekufa déjà, bachauffeur nyonso bazo wana bazozala victime, to eza nde bakonzi motu bazozala na incapacité koluka bolamu ya Bacongolais? Baloba epai na bino, ndeko Ndombele. Nga nasepelaka na propos ya papa na biso Ne Mwanda Nsemi, ntango autaka kobima na masolo ya dialogue. Alobaka bato bakanisaki s'il faisait partie Mobutu nde mboka oyo ekobonga, nzoka nde motuka ezalaki kimbambala. Wana ni Mwana Nsemi. C'était le propos de Ne Mwanda Nsemi, malgré un peu plus tard na kamwa à se contredisa, mais ezalaki bapropos ya ntina mpo elakisa nini: batraitaka effet te, kasi batraitaka cause. Omoni, tolobaki yango awa, bozongisaka bamanaka na bino oyo tolekaleka. Mboka moko te ya Afrique ebonga nsima ya baélection. Angola yango wana. Lifelo wana. Lelo lifelo. Balobaka Eduardo Santos akoli, mobangi alembi, fo elenge moko akota mpo atombola mboka. João Lourenço akoti, lelo kwanza fois 3 fois 4. Saki ya loso oyo soko Eduardo Santos atikaki soko na 2500 kwanza, lelo soko 12500. Mais na Congo Braza, baélection esalemi mbala boni? Koma kuna na ngambo, mboka okóma te, mapate ekweya. Burkina Faso, tokei Côte d'Ivoire, Ouattara na Laurent Gbagbo. Gambie mpe kutu awa, lobi euti koleka, ezalaki moto. Ekozalaka kaka, ekozalaka kaka bongo. Soko esi akei, bamema biso na mokili ya koconjuguer verbe falloir na passé, c'est-à-dire soki esi boperdre moto, bolobi: "Voici l'homme qu'il fallait." Esengelaki azala. Mboka nini ebonga na base ya baélection awa na Afrique te? Est ce que cause oyo ezali konyokola bayindo ezali manque ya baélection? Cause oyo ezali konyokola bayindo lelo ezali badirigeant? Je ne pense pas, je ne pense pas. Nini, ndeko? Ntango olobi guerre, pesa ngai ntango, pesa ngai ntango. Omoni, motuna wana otuni ezali na ntina mingi. Ntango olobi guerre ya Est, bazalaki koloba ezali commandité na président Kabila, Kabila Kabange. Parce que bato bazali kotala mouvement ya terrorisme oyo ndenge ezali kotambola Afrika mobimba. Soki okei na Nigeria, ezali Boko Haram. Soki okei na Mali, ezali. Soki oyei na Soudan, ezali. Oyei na Tchad, oyei na Centrafrique, ezali kosala ndele. Parce que balkanisation ya Congo oyo Mbuta Lumumba alobelaka na 60, Kabila abotamaka? Kabila abotamaka te. Bakabolaka après 11 jours seulement ya indépendance, sécession katangaise. Moïse Tshombe akei, asali na gendarme na ye, asali na misolo na ye. Après quelques jours, sécession kasaïenne, Kalonji Ditunga asali petene wana. Kabila Kabange akotama te. Rwanda oyo lelo soi-disant azali koterroriser biso, mais Rwanda azali kaka marionnette porte ye loposo pembe azali koutiliser. Nani ayebi yango te? Au nom ya coltan, yango Est epemaka kimia te. Nani ayebi yango te? Au nom ya cobalt. Nani ayebi yango te? Au nom ya diamant, ya oro na biso, minerai oyo ezingeli Est wana, yango ekopemisa bango kimia te. Nani ayebi te ke bagrande puissance nde baze nsima ya guerre wana? Yo kosala rébellion sans parrain, okosomba mandoki wana? Biso mpe tosalaka mandoki te. Mandoki yango eutaka wapi? Bamboka mpe eza pembeni pembeni ya RDC, tosalaka mpe mandoki te. Président nyonso, dirigeant nyonso ya Afrique aze na rebelle na ye. Dirigeant nyonso ya Afrique aze na rebelle na ye. Soki olakisi preuve ya soumission, balalisi rebelle epungi. Soki olakisi preuve ya désobéissance, batelemisi rebelle na ye. Ezala vice versa. Est ce que nani ayebi te ke Lisuba gagnaka baélection na Congo Braza na voie des urnes? Mais ntango alukaki ayeba vérité ya pétrole ya Elf, arevoir bacontrat ya Elf, baarmand Denis Sassou Nguesso abeta, arenversa pouvoir. Ezala revendiqué wapi? Ebetamaka mpe lisolo. Nani akolobaka Lisubu azwaka pouvoir na voie des urnes te? Pour vous dire que na Afrique, baélection eza complaisance. Na Afrique, baélection eza. Moins important yango te. Cause, il faut toyeba souffrance ya peuple congolais, souffrance ya baafricain en général, ebatemi na bagrande puissance wana. Aussi longtemps bakotia miso na bomengo na biso. Mais Laurent Gbagbo akufi mpo nini? Ndenge nini mwana ivoirien ayeba goût ya chocolat te, mais cacao oyo ezali kosala tradition ya chocolat na France eutaka Côte d'Ivoire? Donc biloko oyo nyonso toloba, quelque part président Kabila comprendre ke mondele akoki kosunga biso te, ezo ndenge nini, ndeko Ndombele? Mais landa badiscours na ye, zonga na badiscours na ye. Azali moto azwaki ntango ya analyse. Boni boni baministre ya Europe faut bazala supérieur ya baprésident to ya badirigeant africain? Un ministre. Un ministre. Macron alingi akenda Mali, il faut bafouiller Mali. Alingi akenda Côte d'Ivoire, bolandaki baeloma bandeko ya mikili ya Poto batinditindi armée française ekoti, ezali kofouiller badirection nyonso mpo Macron alingi aya Côte d'Ivoire. Lorsque badirigeant ya Côte d'Ivoire soko balingi bakenda France, bakofouiller bacitoyen français te. Mais pourquoi deux poids, deux mesures te? Esclave na maître, posa wana ya baportion bakoloni wana ekotikalaka kosila te te. Lelo na mitu na bango bazali komona, ntango nyonso azali komona yo moyindo, ozali eloko ozangi ntina. Soki azali na posa ya ba essai chimique, bakoutiliser epai na yo. Soko balingi bameka mandoki, bakomeka yango epai na yo. Vaccin empoisonné, bakoya komeka yango epai na yo. Nyonso ezangi ntina. Ndenge tokomi na décembre na bango, mpo biso lelo tozali nkonso na biso, biso sanza na biso eutaki kosila. Zila nasilisa nkonso na biso, nkonso na biso, nkonso mwa 5, sanza ya 4. Ingeta. Bongo ane? Mibu 131. Ingeta. Bato bakomi na 2000. Bato na oyo ya bango, kokamwa, kokamwa. Nazalaki koloba ndenge tokomi na décembre na bango, fin de l'année na bango, bakolesa bango na basoso epola, bakolesa bango na badindon epola, na makoso epola, mpo baze bayimbwa. Oyo conséquence nango, janvier, février te, tokóma mars, bokomona succession ya bankufa na mboka oyo, mpo te lelo mondele amonaka yo naino eloko te. Yango tozali koparler na 12 millions de morts na Est, 12 millions de morts. Communauté internationale batikali silencieux, bazali na eloko baloba te. Silencieuse communauté internationale, moto akoloba mpe azali te. Oyo bakufaka wana bamakaku, oyo bakufaka wana biloko bizangi ntina. Yango tokosenga na badirigeant na biso. Bankoko balobaka: moto akwei na nzete mbila na ntongo, apesi baye bakoya na pokwa mayele. Mpo nini bazali kolanda te politike ya Mbuta Lumumba, mpo azalaki communiste? Mpo nini balandi te politike ya Mzee Kabila? Mpo nini balandi te politike ya Kwame Nkrumah te? Mpo ezali politike ya réussite, politike ya indépendance. Lokola basanctionnaka yango rapidement, lokola baravageaka bato wana, balingaka te germe ya politike wana ezwa esika. Yango bapoliticien bakokota, bakobangaka ndelo wana. Or soko tokoembrasser ndelo wana te ya Thomas Sankara, ndelo ya Mzee Kabila, ya Mbuta Lumumba, ndelo ya bakwame Nkrumah, soko tokei kaka na bandelo oyo ya bato oyo bakendaka kodorloter loposo pembe, mbula na mbula peuple congolais akonyokwa. Mbula na mbula peuple congolais akonyokoma. Batéléspectateur, tozosentir mpena na ndako ndenge boyebeleli émission, kolandela batexto nde bolu kotinda. Ndeko Ndombele azawa, akoyanola na mituna na bino kala mingi te. Tokotuna bango, tinda texto na banimero eza affiché. Bino bokozwa liboko na biso na nzela ya FM oyo ezali na 89.0. Okobenga na 089 73 29 974 to mpe na 082 319 22 25. Toza na ndeko Ndombele Botale awa, wa moko mpe ya bapanzisa. Ndeko Ndombele, obi à chaque fois ntango toyaka, tozosala baémission, eza na bato bazalaka mpena, bavandaka na bandako, bali koobserver mpe kolandela na biso nini tolobaka. Mopepe moko ebotami na Afrique. Awa na Afrique toza na 14 pays oyo baliaka franc CFA. Kasi komona lelo bamboka wana, mingimingi ya bilenge baza na kati ya bamboka oyo bato baliaka CFA, franc CFA, bakomaki korevendiquer esengelaki bamboka na bango basala bapropre monnaie na bango, mpo bareserve ya échange wana. Ezala susu na France te, ebombama na kati ya mboka na bango, mpo 50% ya baréserve d'échange wana ezalaka na France. Kasi tomoni lelo nde tozosolola, bapays wana sur 14 baza divisé: 8 bandimi, 6 baboyi. Bango balobi ke bango bakotikala na bango kaka na eloko wana. Bino en tant que mopanzi sango, est ce que kobima na franc CFA eza na bainconvénient négatif te na bomoi ya banoir? Baoyo bandimi batikala na bango, baza na raison ya kotikala to baza na tort? Soki baza na raison, raison na bango ezaleli esika nini? Ta balobi ke bango batikala. Soki baza na tort, tort na bango ekozalela esika nini? Fo tomoni ke sur 14 pays wana baza divisé: 8 bandimi balongwa, 6 bandimi batikala. Parmi les 6 wana, eza plus mingi bapays ya Afrique centrale. Batéléspectateur, banuméro eza affiché, boréagir na batexto. Ndeko Ndombele Botali aza ya koyanyola bino. Ndeko Ndombele, maloba epai bino. Matondo, ndeko Tambi. Yambo na ino, franc CFA yango ezalaka franc ya colonie, franc ya colonie, ya bacolonie française. Oui, bawuti nango banda colonisation. Ntango botuni ngai soko 8 pays oyo balongwi na bango na franc CFA, avis na ngai ekoki ezala nini? Mais lokola nazali na mokili ya makila etyamuka, nakozala parfaitement d'accord. Si so baboyi, bamarionnette bazangaka te. Mais baconséquence eza grave, hein? Baconséquence ekozala nini? Yango franc CFA yango epesaka nini na mboka mpo baconséquence ezala grave? Franc CFA epesaka nini? Elobaka na ino nini te? Eza basous-monnaie, bafranc CFA ezali ba tala na ino zone CFA yango. Mais ce sont des pays pauvres, ce sont des pays pauvres, zone CFA mobimba. Omoni, eza na biloko mosusu badirigeant na biso bakokoka koloba yango te na population na bango. Est ce que oyebi ke Afrique ezalaka na devoir ya koverser au moins 58 milliards chaque année na Europe? Bino baesclave, 58 milliards. Na pasi oyo baafricain. Na pasi oyo baafricain baze na yango, na banzala boze na. Mais bomonaka baillustration na bafacebook te? Moyindo Afrique akonda, azali kolesa Europe oyo azali na obésité. Eze na babiloko wana bato bazali kolakisa biso politike moko superficielle, opposant Lamuka, Martin Fayulu akotelema, asali discours, afingi. Yango te réalité, yango te réalité ya Afrique. Ata soko olobi ezalaki ye Fayulu moto afandi na kiti oyo, madeso elingaki ekóma kaka prix oyo ekomi lelo. Alingaki achange eloko. Mais je vous dis vrai, mpo yango te baélection te nde ezali kosala bolamu ya bato. Omoni, ntango tolobaki oyo eza eleko ya Mfumu Kimbangu, bambwetete ebandi kototoka partout na Afrique. Ozali kosentir message, force moko, mopepe moko ezali kosukuma. Trop c'est trop, trop c'est trop. Donc vuvamo tozomona mopepe oyo na RDC, na Afrique, ekoma déjà presque partout na Mais vuvamo ezali bâtiment te, vuvamo eza état d'esprit, vuvamo ezali mopepe. Bofumu Kimbangu ezali mopepe. Kimbangu fula mwana lele kouta na Est, ezali kolamusa bibembe. Yango ntango yango oyo bozali koyoka na mboka nyonso mouvement ya éveil ezali, bato bazali kotelema, bato bazali koloba. Mais pasi mpo nini? Esika bato bazali kobunda kolamuka, bazali koya na zododo, bazali koya na masanga, action bière. Yango tokoki te kosentir ke bandeko na biso ya Beni bazali kokufa. Même pas deuil national, babar ezali kofonctionne normalement, surtout mikolo oyo, mikolo na bango oyo ekozala nde somo. Cerveau ya kwiti ekokaka komaîtrise makambo te. Nzoka nde na ntango oyo, soko peuple congolais azala na milangwa te. Cerveau ya kuti mpe ya bacongolais to mpe ya bayindo nyonso na kati? Mais nalobi na yo, système moko yango ekangi. Même bato oyo défense, makambo ozodéfendre awa ke oui, pays oyo bakite union, bakite zone ya mbongo, base décide base retire na CFA. Mais eza bilenge ya bamboka na motu batiaki badirigeant na bango bapression. Tomonaki bamarche ezosalama contre CFA. Mais justement, ozomonake bajeune wana bazali kolamuka. Bilenge bazali kotia sukuma minoritaire, basali expression accompagné na milimo ya bankoko na eleko oyo. Yango omoni baobtenir gain de cause. Mais nde soko ezalaki kwiti te na Felika, na ntango oyo tokomi lelo. Loposo pembe akoki lisusu koyala te, akoki lisusu kokonza te, mpo ntango na bango esi esilaki. Lelo bandeko bakendaka Chine, bakomona nouvelle classe politique na Chine, opposant ayaka te. Bana na Chine, uta bomwana, batangisi bango bafingaka mokonzi te. Ezali mpe na bato, pour des raisons X to Y, asopelaka na président Xi Jinping te, président ya Chine. Mazali na ntango te afinga ye na media, ekosalema te. Lelo bouti olanda président ya Chine, bapesa ye mandat à vie, c'est-à-dire bomoi na ye mobimba. Aza na ye roi te. Aza na ye roi te, bapesi ye bokonzi ya libela. Mpo nini? Baprophétie na bango, bilaka na bango elobaki oyo akokomisa bango na noyau, na centre ya Afrika, ye nde akoobtenir mandat wana. C'est que démocratie eza te, kokomisa moto. Nini obengi démocratie? Mokonzi ya vie. Nini obengi démocratie? Démocratie eporta alternance te. Osalaka soki yo okambaki ata pendant 10 ans. Tata. Mosusu mpe akoki kosala. Tata. Mais ndeko Ndombele, kosoutenir moto atikala na bokonzi. Ndeko Tambi ya botama, moi ebimaka kaka na esika ebimelaka, elalaka kaka esika elalaka. Mpo nini démocratie esalama te? Nzambe azalaka kaka Nzambe uta mokili ezala. Mpo nini alternance esengaki ata mokolo moko mpe ata na seconde Satan azwa mpe ata pouvoir to angelu soko Mikaele soko angelu Kanza arégner mpe mwa moke pene ya Nzambe te? Basala biso zunguluke na bajeu de mots te. Démocratie ezali nini? Biso toutaki na baroyauté. Démocratie epai na bango eyei makelemba na bango. Ntango bafandi, bamoni kolia na bango na Afrika elongwa na bakoloni to bango mpe bazalaki na baroyauté. France azalaki mpe na baroyauté, Belgique te lelo azali na royauté. Mais ntango bamoni ete esengelaki basala likelemba na bango, bafrançais bakomisa yango respublica, la chose publique, baexploiter l'Afrique autrement, yango esika ekomaki oyo akoti 5 ans arégner na esika ezala kaka royauté. Mpo soko bozali na royaume, kaka libumu wana nde koyala ntango na ntango, mikolo na mikolo, mbula na mbula. Nde ntango tokomi na respublica, chose publique, esengelaki bakota bongo bahomme d'affaires, bakoti na makelemba na bango. Lelo oyo alei pendant 5 ans, bimi tour ya bamosusu, bazali koloba badémocrate, bazali koloba. Nyonso ezosala bango selon baréalité baza na yango. Selon baréalité na bango. Lelo yo kolinga ovivre lokola France, topesaka bandakisa awa. Ngai nazali na ndako na ngai soko ya 4 chambre, nazali na bana 8. Yo ndeko Tambi, soki ozali na ndako ya 2 chambre salon, koya koyebisa ngai bana na ngai, ndako na ngai ya 8 chambre, makoki na kotika na ndako na ngai fo ebalana na makoki yo kotika na ndako te. Baréalité eze moko te, baréalité eze moko te. Biso touti na bowumbu, na esclavagisme. Biso touti na minyokoli, na pasi. France auti na kokonza, auti na koyiba France, koyiba, bolimbisi, kopiller Congo Braza, kopiller Centrafrique, kopiller Baguinée. Akoya na biso, akokumbela biso politike na ye te. France akokumbela biso. Mibeko biso tozosalela lelo, donc eza mibeko mpe bafrançais bazosalela. Mais justement. So ndeko Ndombele, société sasa, bandeko bazolanda biso, ntango bachinois bango base décidé ke baza na bango na kati ya royaume te, mais batika président na bango azala président à vie, elingi koloba nini? Nini eza ya kobatama wana? Réalité nini bango bakutana na yango mpo bakóma ntina esika wana? Aza na ye roi te, mais azala président à vie ti mokolo ya kokufa, ki bokonzi ekende elongwe epa na ye, ekende epai ya moto mosusu, mais ti mokolo ye ya kokufa. Mandat na ye réussite ya Chine, mandat na ye élévation ya Chine. Bamoni te pourquoi bakokata nzete ezali kokota, ezali kokola na vitamine nango ya malonga. Bamoni te pourquoi bakokata yango. Ye moto asali ete Chine lelo akota partout en Afrique. E bazalaki na baprophétie, balukaki koatteindre noyau ya Afrique, noyau yango République démocratique ya Congo. Bazwi centre ya Afrique nyonso. Bato nyonso bakotambolaka na prophétie na bango. Moto ya kokomisa bino na centre, na cœur ya Afrique, ye wana boba te. Bamoni ke Xi Jinping nde akomisi bango na cœur ya Afrique, bapesi ye mandat à vie. Bazali kotambola Salama nanu te na histoire ya mokili. Mais bato wana, Bachinois, bazali na histoire na bango mosusu. Yo olingi esalema na histoire ya kaka bino nde bokopiaka. Bafrançais basalaki boye, banani basalaki. Bachinois bazali na histoire na bango, bazali kotambola lolenge balingi te. Lelo kuna droit de l'homme eza te. Esika nini omona États-Unis, soi-disant grande puissance, a imposé droit de l'homme na Chine? Ba ONG soi-disant ya droit de l'homme oyo awa bamalmenaki président Kabila, na Chine baexistaka te. Mpo nini bakokenda kokota te, baimpose droit de l'homme ekota na Chine? Donc Bachinois bacomprendre ke bato na bato baza lolenge esengeli batambolela. Mais ntango tolobaka, Mao Tse-tung asalaka révolution culturelle, kobandela, azongisaki bango na bavaleur ancestrale na bango. Yango basalaki redémarrage. Lelo Chine esika komi, akoki aloba na États-Unis non. États-Unis ayo observe non. États-Unis avivaka soko na 75 ya billet ezali kowuta Chine. Lelo grande puissance économique wana, mpo bayoki soni, bakoki baloba azali grande puissance même sur le plan armement. Atali epai na bango te. Constitution na ye ezali référence ya constitution na bango te, religion na ye ezali référence ya religion na bango te, ekambeli na ye ezali référence ya ekambeli na bango te. Boni boni biso yango tozali koloba na badirigeant ya mboka na biso: bozali na bato ya mayele pene na bino, bozali na bato ya boyebi, bozali na bato ya badiplôme ebele. Président Félix Tshisekedi, ya mingi bokokaki kosala, bokokaki mpe kobanda naino ata na mwa socle ya vase clos. Bobanda na mboka yambo, bobanda naino kobima korecadrer baroulage. Esengaki naino te kokenda kosala soko tournée du monde, korecadrer bafulu, kovisser bamadofolo ba ezali na bacerveau ya bato. Mzee Kabila abimaka te, akoti na 97, na 98 bato batiki kokabola makolo na kombi. Détermination, objectif, kozala na vision. Kokende na Europe, c'est bien, c'est bien bon. Mpo nini kodefa na FMI, na Banque mondiale? Mboka nini edefa misolo na FMI to na Banque mondiale oyo baze malamu? Bino bato ya mayele, botangelanga ata mboka moko. Botangelanga ata mboka moko. Batéléspectateur, tozochuter bino na soki émission na bino, na esuka na émission na biso. Toza na invité ya mokolo mwa lelo, ndeko Ntombele Botale. Tobandi mpe toliki ete kala mingi te tokotanga mwa quelque texto ya bandeko oyo botinde biso. Kasi ndeko Ntombele, ntango ozobeta makambo ya Chine, eloko moko ngai ezobangisa ngai ta na yamba bino mpe mwa mingi, nakoma na maconnaissance ya bamakambo yango. Bolobaka ke bamindele ntango bakangi Congo nde bakomaki grande puissance, baimposaki biso nyonso baza na yango mposa. Mais ozomona te ke Bachinois mpe bakomi koya ndenge moko nde bamindele bayaki? Lelo komona soki oke na Balemba, nde na baCP ya Lemba, okokuta tala baéglise ebele ya Bachinois. Lelo toza na RFI, eza Radio France Internationale. Lelo mpe okomona ke Bachinois mpe bakomi même na chaîne na bango oyo bakomi plus mingi kopesa biso bainformation ya Chine. So batéléspectateur ebele na baauditeur ebele na boyebi yango te, fréquence nango ezali 90.1. Donc chaque jour omonake bazobeta plus mingi histoire ya Chine, bakomi kotia bamasérie na bango, bamakambo ebele ebele ebele. Ozomona te ke eloko toreprochaki baoccidentaux, lelo ntongo ozodéfendre, ozolobaka makambo ya Chine, Bachinois baza bien boye boye boye, ozomona te ke Bachinois mpe bazwa kaka le même allure oyo baoccidentaux bayelaki biso lobi? Ndeko Ndombele Botale, batéléspectateur boréagir na banuméro eza affiché, maloba epai na bino. Ndeko na ngai Tambi, principe eza moko: mpo gagner mokili, gagner République démocratique ya Congo. Mpo yala mokili, mpo régner sur mokili, dominer Afrique centrale. Bango mpe bayebi principe yango mpe bazali koutiliser message ya Mfumu Kimbangu. Mpe molakisi, motangisi oyo balakaka nesongi ya nzila, Mfumu Kuzuki ya Mozala Mpanda na Ngola, mpe aye, azali kopesa mayele, azali kosakola makambo ya colonisation soko ya baasiatique oyo Fumukusu abandi koloba ngo banda soko 2001. Tokeba na 600 ans ya colonisation wana. 600 ans? Mais oui, mais oui. Yango bandeko, omoni ntango tolekaka na plateau, toyaka kolekisa ntango te, toyaka koéveiller conscience ya bato, bato bazwa mayele, bato bafungwama lisusu, mpo tokweya te na motambo oyo bato oyo ya miso mike bazali koyelala yango lisusu biso lelo. Nsima ya bowumbu oyo touti nango ya ntango molai, tozwa mayele, mpo Chinois mpe na eleko moko alesaka biso soko miseleke te na manzanza. Donc ye mpe azali na ndelo moko kaka lokola baoyo bayaki. Donc tozala mayele. Ndeko akwei na nzete mbila na ntongo, apesi baye bakoya na ntongo mayele. Bolobi yango malamu. Lelo basérie télévisée na bango bakomi mpe kopesa bato mpe posa ya Chine. Bato bakomi mpe kotanga, bakomi mpe kotanga langue chinoise awa. Nalemba nde vraiment na vie namoni yango. Wana omoni na Lemba, me ebandaki mpe quelque part na Ozone, quelque part na Kitambo, na Gombe, bato bazali kotanga mpe bankota wana. Me bato bazala mayele, colonisation na bango ezali koya malembe malembe, mais etumba eza etumba. Mais etumba, ndeko Ndombele, makambo ya malamu ewumelaka te. Na batéléspectateur, émission Bayindo Totelema, tozoshite mpenza na soki émission na biso. Ndeko Ndombele, nini oyo totunaki bino te kolandela ndenge ozomonela mokili ezokendelele? Oyo totunaki bino te, nini bokoki kotalisa na téléspectateur na baauditeur na mwa une minute mpona émission na biso mokolo malelo, mpo tokoka kokabwana? Topromettre batéléspectateur, semaine prochaine lisusu bokolanda ndeko Ndombele mpe grand plateau na bino. Bokolanda yango susu chaque jeudi na ngonga ya 23h na chaîne na biso Télé Vuvam. Bamonisisama maloba epai na bino, ndeko Ndombele. Matondo na bandeko bazwaki libaku bongo ya kolanda biso mokolo mwa lelo. Toyaka liboso na bino kolamusa conscience. Etungisaka bino te, tosimbi Biblia, tosimbi katolike, tosimbi ntango mosusu gouvernement, tosimbi bakonzi. Eza rien que mpo ya koconscientiser bino bandeko bokolandaka biso. Soko tolobaka wa mabe, ata soko bakotia yango malasi, ekolumba besolo nango ya mabe. Bosembo ezalaka na ntina te batia yango bizeuzeu. Oyo eza mabe ekotikala mabe. Mais peuple congolais alamusa makanisi. Mpo nini basopeli yo masanga? Mpo nini bazali kokoba kosopela yo bavaccin? Mpo nini lelo mwana soko abeli kaka makila esili te? Lelo République démocratique ya Congo to mpo Afrika ekomi lokola source ya théâtre ya mangobo na ya zwezwe to ya mortalité. Elobamaka kutu te, liwa bato bakamwaka lisusu te. Mpo nini kaka epai na biso Bayini sango ya liwa ekoma normal? Mwana kingandi akufi, ah bon, abelaki, normal. Yaya na bana eza normal. Nyonso ezalaki lokola kokamwa ekomi normal. Mpo nini tozali koperdre petit à petit kibomoto? Mwa ndambo ya conscience oyo ezalaki esika touti lelo ezali kokufa nyonso. Bondeko ekufi na mitu ya bato. Bato bayebi te bauti wapi, bakomi wapi mpe bazali kokenda wapi. Yango peuple congolais, bozwaki libaku ya kolanda biso, bolamusa makanisi. Tosalaki baélection et après? Matondo mingi. Et après tosalaki baélection? Wana ezali liloba ya suka ya ndeko Ndombele Botale mpo na émission mokolo mwa lelo. Bandeko bozalaki mena ebele ya kolanda biso na ngonga oyo, kasi mbele eza kaka ndeko Ndombele. Tozokota ane ya sika, atalisi bino biso bato tovivaka toujours na monde ya baprophétie, mpe baprophétie na jamais batalisaka biso badifficulté koyela biso, batalisaka biso kaka makambo malamu. Mais to tokɔtaka mobu ongo ya sika, tongo ane ya sika na biso, bayebalakaka biso bamabala na biso, bayebalakaka biso misala na biso, bayebalakaka biso bavoyage. Ntango tokɔtaka ane ya sika, est ce que tomonaka yango to tomonaka kaka mpasi ebakisama? Ndeko Ndombele alobaki eloko moza très important. Pasteur soki aza maladi, akozwa visa, ake France, ake États-Unis mpo azwa traitement. Papa Olang akufa na Afrique du Sud, akendaka traitement. Mais tala bandimi nde bazonuire bango kaka na nini? Na foi oyo soki ondimeli kaka Jésus, nyonso eza nul et sans effet. To alobeli lisusu mpe makambo oyo etali makambo ezotambusa mboka na biso, discours ya président de la République, makambo ya MONUSCO. Awa wa président Kabila atelemelaki bango oyo alingi kotraquer baopposant, yango azosenga MONUSCO ekende. Lelo population atelemi. Justin Bitakwira mpe asalaki déclaration, alobi ke to observe octobre nyonso na novembre na RDC, désordre toujours ezalaka na Est, mpo na décembre bakende korenouveler mandat ya MONUSCO. Tozomona to tozomona te? Bandeko, otala papa oyo Fumukusu te, mozala pana nango na makambo aye na yango, mpo ndeko Ndombele Botala awuti na ekole ya Fumukusu. Botikala kaka branché na émission Bayindo Totelema. Invité mokolo mwa lelo ezalaki ndeko Ndombele Botale. Na présentation ezalaki ngai ndeko na bino Tambi Koka. Na nzela ya cadrage tozalaki na ndeko na biso Kwaku, mpe na réalisation tozalaki na Nef Lumière, ndeko Ngala. Kimia Nzambe ezala na bino, tokutani na poso ezali koya.